bame kalu yo iko tumanise no bisalu bito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolo kele pasi nsilumya lungana mutanduki atekela batunga Yerusalemi 2022 esika wapi nzoto ya tata Simon Kimbangu ekotaka na nkamba lelo. Donc na souci ya kopesa tata mokonzi ya bule maboko ndio moni omonieri FARDC ya église kimbangiste basangani na bomoko baso na sima ya omoni ya chef le colonel Chinime Kasombo représentant les gars deuxième suppléant pe omoni ya chef ya FARDC ya église kimbangiste akosala elongo na ba collaborateur na ye ndako kabakata ozali komona hormis oyo esalemaki liboso. Donc tala eloko memi biso awa na siège ya omonieri FARDC bachantier oyo bazali kosala na nkamba vers Jérusalem. Tozokoba na bino botala évolution makambo ndenge ezokendele et puis totala lolenge nini baréflexionne ndako oyo tata mokonzi abula apesaki bango basilisi donc batonga mpe bapesi bango baréflexionne yango awa baréflectoire presque nyonso esili batunga Yerusalemi na pasi enzungu zambi wa bayindula zola yengu izani lombele bana bame batunga Yerusalemi nzambi katuyindula kombo na yo nani? Kombo na Simon. Papa Simon. Awa na kati ya chantier musala no ezani. Awa na kati ya chantier musala tuzo timola libulu. Ya musala nini? Ya faux septique. Ya FARDC. Ya FARDC. Ndenge bozo travailler les masolo ele kandeni. Ko banga te po eza ba soda attention na bibi ya kotandanga film. Baso kipe bino masolo ele kandeni. Bo banda depuis journée d'abord que ça. Lobby ezaki samedi. Lobby samedi. Ndete. Delo eza combien de mètres? Dimension ya c'est 3 mètres. C'est 3 mètres sur 6. 3 mètres sur 6. Hauteur nango bien profondeur nango c'est 3 mètres aussi. 3 mètres. Donc déjà bon sobo kitina 3 mètres pour atteindre maïté. Maïté atteindre maïté. Par rapport à sol tout ça on a atteindre maïté. Donc ndenge za boye kolia ezolekela ndenge nini? En tout cas bazolamba te bazopesa biso mbongo utozolelaka. Polobi tozalaki 15 personnes, bapesaki mbongo ya bien petoliaki. Kaka lope so apesa biso mbongo ya lelo po lelo bateka kati awa na nkamba tout ça. Tosalaki biloko na biso tolingaki ti déjà, toliaki déjà. Soki tokosisa te libulu lelo. En tout cas colonel pe kosunga biso kopesa biso mbongo tokebisa to sisité. Akobiso mbongo ya kolia. Donc complètement stratégie beaucoup ça musala silité bobi ke lobi sumo eloko ebi. En tout cas stratégie par rapport à ya douleur musala ndeza. Na pour profondeur musala za makasi. En tout cas ya ngoto musala la nyomo kozomona déjà 3 mètres hauteur. 3 mètres na hauteur de profondeur, longueur 6 mètres, largeur c'est 3 mètres. Donc, ça prend ma classe. Ils ont combien de fosses septiques? Donc, les bactéries ont 3 poches. Vous avez première poche, deuxième, troisième. Donc, là, ici, tu as mis un peu beaucoup de temps là. Tu as mis profondeur. Donc, vous avez beaucoup de silis na combien de temps? En tout cas, est-ce que tu as ma classe, lobby, tu as silis. Lobby aussi là. Après ce s'il y a bien contre Silito comme monsieur. Voilà ce que premier contrat et si celui colonel a apprécié juste ça la sur Kotonga Totongi. Da Botonga rappel. Pour que Totongi Afrique Totongi pe yani ya ba autrichien wana kuna. Celui pas au stepela par rapport de salaki musala. Tu au sala pe susu. Tunga mbanza Yerusalemi silumia masemi lungana. Bana Louise notwa tunga yo. Congo Angola, Congo Kinshasa, Brazzaville. Congo Angola, Congo Kinshasa, Brazzaville. Sala na ngai ndina za contre-maître awa na chantier ya FARDC wakati mkamba nouvelle Jérusalem Ngolo. Tosali déjà bambule mikolo teme bambule bele po totoni résidence ya liboso totoni susu guérit kuna nde siko tozokoba na cave nde après sina cave tomatisi ba niveau mosusu. Afrika zaya kivwa makia mazulu mungeke nina Afrika zaya kivwa makia mazulu mungeke nina mchi ya Kongo Kinshasa nkamba Yerusalemi Saule tambi wiza Afili
Afilika zayela wedidi watambula Afilika zaya pila la wedi watambula Afilika zaya pila la wedi watambula Afilika biseno katunga bas. Vraiment c'est avec assurance avec assurance le 6 avril pour déjà na cave kuna bakaro nyonso tu ba peinture ba latrine nyonso nde to sili ko bongisa déjà et tikali kaka nde to finaliser ba mwa misala mikemike tikali comme ça opérationnel. Bon tous na 5 dortoirs alors dortoir wana eza prévu na mali en étage, c'est-à-dire eza na 16 lits na chaque dortoir, alors fois 2 multiplié par 5 dortoirs tout ça. Manza ilubokele Wisa twatunga manza ilubokele Wisa twatunga manza ilubokele Wisa twatunga manza ilubokele. Kombo nanga ezali Révérend Dianda Muchuka nazali pasteur ya paroisse ya Kamba de Dingi. Boye na kati ya chantier to continue message salama bana ya FARDC bazolanda yo message no kopesa na bango ya assurance par rapport à misala. Assurance na ntina na misala biso tozali basoda ndenge mokonzi ya sialo s'adresser na bandimi nyonso tu bakanisi toyoki bango mpe boyoki tumipesa na mosala po basimoki bango kianga. En tout cas, Ekosimba ça, tous les Simon, président Bissoumarin, on est un chef et représentant légal. Je pense que tous les Simon. De tozo kota total lolenge nini ba retoucher lisusu résidence ya FARDC awa na Nkamba elongo na roli tulenge ve mix tozo ko bana bino. Teko kutana na kati ya chantier ya FARDC nde tolobaki na bino tozana ba ko gérer ba ndako esika tozali ba ko lesa batu ba ko bongisa makambo esika tozali mama mbote kombo na yo mbote papa kombo na nga mama Kadi musala no awe ezali nini musala na nga ezali ko sala entretien na kati ya ndako oyo ko yamba pe bapaya po pesa bango esika ya malamu bazala malamu. Par rapport à ndenge ndako ezalelaki na ndenge komi lelo eloko nini ya bokiseni koti na minute. En tout cas bokiseni za ebele ndako ndenge ezalaki et koma kitala kaka ndako soki ewumeli mwa mikolo ebele il faut qu'on réfectionner yango na moni ki vraiment ba iko sala réfectionnement na sepeli makasi ba tie couleur na kati ba changer ba drap va changer ba position ya ndako vraiment biloko ebele ekoti po na molulu monene tozali na yango ya le 6 avril papa ya bazala l'aise depuis oya wa esali combien de temps na kati na ndako oyo 3e année na nga 3e année ozalaka na Nkamba to nazalaka wana Nkamba nazalaka wana Nkamba nasali ba formation nanga awa na coach na kati ya service ya papa Simon Kimbangu na pesa ye mabo. Oza membre ya Aumônerie FARDC osambelaka na Aumônerie FARDC to yoruga bazu yo ba pesa ka responsabilité. Bon, nazali membre ya Aumônerie te mais nazali hôtelière. OK. Na fona tina na ndo zalelia. Omoni ke ndako ezali ko tongama na Aumônerie FARDC mais ezali ndako pona Lingomba.
Maman rappelez kombo le baki Maman Kadi. Maman Kadi azali wana yende mutu akolandela kopesa bopeto na kati ya ndako. Ndenge ozalaka awa kolia na yo ba na est-ce que omonire pesaka tezaka ndenge? Papa omoni en chef ye mutakipaka ngai kolia na ngai makambo na ngai ye mutakipaka ngo. Simba bien olobi bongo ka pona kobanga loko eza ba soda tant so kopelela ngai na banga pona nini contraire ce qui ezalaki penza bongo te na lina profiter na loba penza o esengeli ko loba mais na zolo penza solo. Merci beaucoup Maman Kadi. Tozokoba awa na nkamba na chantier tolobaki culture kimbango tozotambola kaka mikolo tozokotambola awa na nkamba Nouvelle Jérusalem mingi bokolo ba Yerusalem lelo za mokolo ya Yerusalem lelo ezalaki ya MSSK lelo le 3 avril eza Yerusalem tozokoba sika tokota na ndako tokende komona bijou yango lolenge nini ezali kotambolela awa bandeko po na ngana bosala Maman Kadi yambo tokabwa nayo bandeko baza na cave kuna ya banani yo mo peka mutulandela ka bango bandeko ya cave yo bazali na maboko ya papa Mbenzi bango bomoni la cour OK côté to ngoni bazokata matiti bakati matiti tout ça là papa Mbenza zana projet na bisika wana donc yango wana a bengisi bandeko oyo ba pitme bango nde bazobongisa kuna et donc wana vraiment bazali na consignanga te wana bazali na compte papa Mbenza mais du moins secteur on se secteur on ngamuto na geraka donc kipenda ko ngape na geraka ndako na sekuna ngai eyokani Maman Kadi tozoko bana bino avec Roli tulenge 20 mix et du noir awa na nkamba Nouvelle Jérusalem totala le lenge nini misala ezali ko salema le 6 avril 2022 eza clôture ya centenaire moto na moto akopesa maboko na tata mokonzi ya bule oyo ezali musala o basoda kimbangise bazali ko sala tozoko babiso na bino tokendo kutana na papa colonel Chinime Kasombo aumônier en chef représentant légal deuxième suppléant pe aumônier en chef ya FARDC awa nkamba depuis akotaki pona ko kolandela misala na lombango pour le 6 avril les alobia tozoko babiso na bino voilà pourquoi nkamba Nouvelle Jérusalem ezo senge tunga batu mingi balobaka ba soda basala kate prévenir to komona biloko ezoko bakokoma nyonso oyo ezali kotalisa lolenge nini misala ezali kosalema awa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem beaucoup plus na résidence ya ba FARDC bakotonga mes respects papa colonel bonjour bonne santé na yo et puis tokotambola na biso na yo pona ko yambo santé na yo na bana nyonso kokamba na FARDC. Merci papa journaliste nazana esengo ndengo yo ko rendre biso visite. C'est vrai que Kotaki awa na équipe ndengo zomona Kotaki ça fait déjà 4 jours. Depuis toyaki tozaka likolo ndengo kuti biso même lelo chantier tozaka na chantier tozokoba. Bamba te mitindo ya mukonzi asengi était to réhabiliter ba résidence nyonso. Parmi ba résidence ciblée ya biso FARDC ezana kati. Ndengo zomona awa kanisi okomona yo moko na kati misala ndenge to sali to tiba couleur to revêtement ya ndako et puis ndenge zomona pe ba kive zokoma kaka oyo c'est juste pona kuna ba dortoir tozo sala ba installation sanitaire yango tozo sala ba installation sanitaire pona ba dortoir et puis ndenge omoni pe kuna bazo timbola pona fosse septique. Fosse septique fosse septique, je peux dire eza particularité ya nkamba. Biloko ya minene boy atana Kinshasa tozotongisa me o ya boye penza eza particularité ya nkamba. Mais elo nini poussé buku nzotonga ngo ya kabaka ta ndengwana. Na yeko mona yango pe effectivement eza innovation ya nkamba. Ça ba ndako mingi ya nkamba. En principe, na ndenge grandeur na yango puisque ça 6 mètres sur 3 et puis profondeur na yango bazo kendeti na 4 mètres. Mingi za pona ba immeuble ya ba étage ebelé. Mais awa na nkamba na yeko kuta yango ba résidence presque nyonso eza penza na ba étage ya milai te mais bazo sala ba fosse septique ya ndenge wana pona tina nini to yambaka batu ebele po etonda nokite. C'est ça la particularité ya nkamba. À cause ya capacité ya
ya accueil ya bato to yambaka yango tala déjà ndenge ndako ekomeli na ndenge makambo ezokendela ezomona ke ezokute mbongo mingi mosobo kozwa pe parce que touti kotala chantier ya cave kona eza mbongo ebele ekoti wana mpona kotelemisa babeton ya boye. Merci papa. Eza mutuna meme bato mingi tangu bazo pour la première fois bazo ndima te ke basoda bakoko sala eloko ya boye. Ya ba commune mingi ba province mingi bazana bambongo ebele pona biso na FARDC pona kozwa sisani ya $200 tala tosalaka boye. Mais au moment où ya ba commune bazana ba 1000 ba $2000 basalaka yango biso papa ce qui est vrai que tozande na volonté ya kopesa papa maboko ce qui nous en pamba te ba commune baza ba paroisse mususu bazana mbongo koleka biso mais tozande na volonté ya kosunga papa yango zomona biloko nyonso komona suko tali musato zo sala na bozwina biso c'est la nuit et le jour vraiment mais miracle kaka njambe ezo sala ke na volonté tozanango le peu que nous avons que tozotia particularité ya biso eza na sens que ba recette na biso eza muke mais je peux vous dire que 95 ya ba recette na biso totiaka nde musala ya papa 5 ndezo servir peut-être ba mabiloko mike na ba intervention na ba paroisse ya maladie tout ça mais 95% ba recette na biso mingi ça kaka pona kosisa ya motokota na ndako na kava to moni bosali mama bendeza ya komateli nkolo ba chantier silité to continuer ko matali susu likolo. Merci na mutuna na yo tango to silisaki oyo mukolo inauguration papa lobaki bosalenga ba dortoir demande ya papa ezalaki ba dortoir ndenge okoti yango kuna ba dortoir mais biso moko toye to vandi to kanisi boy papa sengi dortoir tokoko suka wana de na se tokosalela papa ba dortoir mais likolo tokotia lisusu une deuxième résidence ndenge ozomona ya munene siko côté ya likolo eza ba chambre ya ndenge ya luxe ndenge. Voilà, nakanisi au comprendre tozokota totala le lengeni ndako eza réhabilité réfectionner parce que ezalaki déjà na position bien mais esenga susu bo bakisa susu bo retoucher to retoucher ndenge ozomona bafuma ndenge toti propriété awa ezalaki nango passable mais to retoucher awa pona tina nini entrée lokola mabele nkamba eza argile tango bato bayaka mingi aki directement na carreau pour éviter kobebisa ba carreau na par rapport ya ba potopoto ya kasali eloko oyo ndenge ozomona awa eza pe dale bosali moto alie d'abord alongoli ezala mapapa eza banini na ye atika awa mapotopoto aye awa tokotia tapis kozala awa soki nani moko pour permettre ba salité ba potopoto kota automatikuna azala propre abebisa ndako te. Manza ilubokele wisa twatunga manza ilubokele wisa twatunga manza ilubokele ndenge omoneli toti ba couleur et puis eloko tobakisi tour oyo eza ba voile ezalaki te nde tobakisi tour oyo pona correspondre na besoin mokonzi de façon que motosoka ye ala na ba condition normale. Alors eloko etikali kaka ba voile to proposer yango lundi pour lundi à partir ya pokwa to bandi ko yamba to boy ko tiango avant po to ko tacher yango à partir ya lundi nde to tia ba voile de façon que ezala to boy nde ko to ça ndenge ba to ba basoda basalaka te kolela kotongisa kokanga kosala mais maintenant là nous au moins les militaires kimbangis tosali po papa alloger civil d'ailleurs bapaya mingi bazalaka wa civil on fait
pour papa loger qui il veut sans distinction. C'est-à-dire biso moko tokolala awa te ata ndenge omoni ngai soki na ye je me confie au service du protocole. Esika protocole akoyebisa ngai kende nde esika na komema. Siko yo ozokolanda biso ozali mwana ya aumônerie tala moke ya 1000 francs 2000 francs oyo ozopesa ntango bakosenga bikateli tala mbuma na yango ntango papa azoloba asepeli bapaya na ye bayambami na honneur ezali lokumu bakopesa papa honneur epuis biso na nsima nango tokozwa mapamboli ezalaka rare komona bakorale badirection générale ya bacivile eya kokotaka na bakan na baculte ntango mosusu ya bagarnison ke baye eloko nini ezangaka pour ke bacivile baya koparticipe kopesa maboko na bamisala oyo ya FARDC na ndenge ya mosala na biso ya soda papa différence eza te d'ailleurs actuellement na mosala soda esengaka ete tozalaka na nani moko balobi rapport civilo-militaire. C'est-à-dire, politique actuelle et armée, ils ont que les soldats basala les actions qui peuvent aider et la population militaire et la population civile. C'est-à-dire, symbiose wana et salama pambate sans population civile, il ne peut pas y avoir une armée. Pambate bisope to utaki ba civil. Mokolo na kusiri sa carrière nangai na kozonga pe kuna. Alors il faut préparer le terrain du moment où tozana musala. Yango antam tozana na musala, il ne peut pas y avoir en principe division entre civils et militaires. Nous devons vivre tous en symbiose. Yango anozomona ke même tango Nzambe tata simo kimbango azopesa biso misala oyo totikiliye po aloger ba civil c'est azoteya c'est une prédication azopesa sala to sali mais mutuba alalisi nani ba civil c'est-à-dire azoteya pour dire qu'il ne doit pas y avoir la différence division kati na biso ekoko sala te biso nyonso tozana makambo ya Nzambe na Nzambe moko lave na ndenge ba mesure barrière biso pe tozoto sa yango en tant que l'état il faut totos pazo yamba mpaya ata sukaye na makambo na ye ya froid ya singila bomba abombia wa congélateur ezali donc résidence ezali bien équipée bien équipée pour papa bapaya ya papa bazala à l'aise mbeto pe soki okoti kuna na chambre to sali de façon que voilà. Wow. Le sali, voilà. On a fait tout pour que tu équipes la chambre dans des conditions standard international. Et puis la douche et ce qui est au total. C'est ce qu'on a posé. Salle de bain. C'est-à-dire au salle de bain, de façon que le motoyer il est à l'aise. Donc ça et sur aux ana kati ndako aux même pas na image que quand ça na kin pe ba résidence belé na chassa to mususu on retrouver lixo te na kati exact papa voilà ba chambre nyonso ezan ndenge mo awa dépôt awa pe ba mama protocole bazola la awa soki par exemple mopaya aye et kazana biloko na ye ya kolia alingi balambele awa. Donc maman bazali en permanence. Effectivement pour na ko yamba ba paya oyo bakoko zala na temps ya kotambula te. Wow. Kokotala oyo nde bana ya Kinshasa à travers aumônier ya garnison colonel Mwanapunga. Ouais. De biloko nyonso moni oyo tolobi ya réhabilitation et résidence. En tout cas, c'est la ville de Kinshasa, garnison Kinshasa, na bandemi, na aumônier, garnison, basali biloko nyonso. Kotala pe ba karo yo basali za talo mingi. Awa nyonso to changer, les ala ba baignoire to changer na bout ya papa. Vraiment. To changer ba baignoire na bout ya papa, de façon que ça la propre. Mais vous avez des temps à autre temps sous visite, il y a papa Mbenza pour nous côté le chantier. Franchement, c'est ce qui m'encourage personnellement. Ce qui est vrai papa, depuis la dernière papa il est plus de 3 fois. OK. Azoya ko surveiller Misala. Azoya ko surveiller Misala, sur les cas toujours
tala tobongisa ba condition ezala pa ya soki aye alala bien azonga voilà awa pe lolenge moko za chambre ndenge ozomona décor ezo changer selon chambre. Ouais. Nous avons dans chaque chambre une mousse de secours. OK. Pour la tina nini erususu akoko linga batu mususu baya balala na esika moko bazwe esika mbala moko. Ya liboso nazongisi matonde epai na bino équipe ya reportage ya culture Kimbangu pamba te bozalaka toujours na posa ya koyeba pe les aumôniers font. Alors pesaka biso esengo, c'est-à-dire votre intérêt vis-à-vis l'institution aumônerie, ça me réconforte personnellement. Jamba pambla bino centenaire ezo sila na katikati ya centenaire tozalaki na 30 ans ya existence ya aumônerie. Na 30 ans existence ya aumônerie ndenge tolobaki muto abandaki aumônerie colonel Yefa asalaki implantation ya ba paroisse na kati ya camp. Ngai naza deuxième aumônier en chef, mais na période na ngai na moni papa apesi biso mukumba ya kotonga nkamba pour récupérer les 10 ans. Eza esengo, c'est-à-dire période toza nango eza ya ko récupérer retard ya kamba comme condition sine qua non poto pambama. C'est pour dire que toza na période moko oyo toko perdre même une minute te ya distraction. Pamba te nous devons récupérer ces retards là et bénéficier la bénédiction ya Nzambe. Jacob pe omonaki bapesaki bango mukumba balukila tata na bango eloko kolia et oyo azalaki na rapidité Jacob azwaki. C'est pour dire que Nzambe tango azopesa biso misala ya kosala, faisons selon la volonté et le temps de Dieu, pas selon notre volonté et selon notre temps. Ça, je conseille si souvent na bandimi to salela nde volonté na temps ya Nzambe. Soki yo lobi osali lokola Esaïe koloba no azata tananga na koya même 18h même 20h du moment où papa a faim pour ka pambola. Yo koloba puisque aza tata na ngai na koya n'importe quand okoya tokoya kozangela lokola Esau. Jacob asalelaki temps ya tata na ye. Quand le papa était affamé, azaki besoin alia. Azaki besoin kozela te puisque za mwana na ino il avait besoin ya kolia. Et Jacob asalelaki temps aina iloko ya kolia papa apamboli. C'est pour dire que ndenge papa zo pesa biso bandako totonga na nkamba. Tout ça le lande temps ya papa et non plus ba volonté na biso na kosenga na bandimi na biso nyonso ya aumônerie et que temps oyo papa pesi biso asengi biso totongaki résidence ya liboso alobi bobakisa tozo bakisa msusu annexe wana presque annexe ezande ba dortoir na volonté ya papa presque tosali oyo ya sengaki mais lokola tondimaki toyokana kete tobakisa ya biso moko eloko ya likolo wana il faut pe tosala makasi tosilisa yango dans un laps de temps oyo ekosenga ke mikolo oyo ndenge papa apesi biso mikumba aza na posa bana aumônerie bapambwama. Profitons na occasion yango ndenge batata na bango balobaka ke mikolo ekoya tokoteka meme bilamba ngonga yango itoteka bilamba pour récupération pe balobi retard eza 10 ans. C'est-à-dire après 10 ans, ce n'est pas avant 10 ans. Tranche wana nde il faut biso nyonso to yeba comment ko profiter dans ce retard là de 10 ans. Ozangeli libela. Ozui ya libela. Nde message toko pesa. Merci na bandimi ya Kinshasa. Bamba temba mbongo na bino nyonso bopesaki, je crois to sali ndenge mu volonté ya papa sengaki to réhabilité presque o nyonso basengaki biso papa ye moko d'ailleurs 02 papa Mbenza azoya ko visiter biso depuis que je suis là aller au moins 3 fois kotala misala. C'est pour dire que azana intérêt ya misala ya aumônerie. Alors bana ya aumônerie FARDC to bukana te tozala pe distrait te toyima pe te tobeta pe mabaku te mbongo na bino nyonso ezokoma ezosala musala. Alors courage na baoyo bakopesa papa mkonzi ya ligomba maboko na ngonga oyo po bakozwa mapamba.